ye dalo wana liboso alobaki ke mwana Tshisekedi ye nde akoremettre Congo na rai sikoyo rai yango batia yango deja ototre yango ede rai ayebi te ke mboka wana eza dirige pa mwana wana te ye dalo ndenge aza wana ayebi te ke Félix azaka chrétien te yango moni baserviteur de Dieu oyo baza na mboka na biso bambrouye bacongolais. Pourquoi? Parce que bazoteya vérité te baa na kati ya lokuta bazobengi chrétien mpo ayaka na mbongo ya mabonzi ebele to babanga ye moni prophétie na ye abimisi lelo eza ya lokuta vrai prophétie ya nzambe akoyesa bino ke non intel akokufa intel akokoma handicapé akoya na baprophétie moko te ke ya zigzag ambrouye bino akotisa bino na kati ya édition moko ya lokuta to badetupe plan eza bango ti lokola ye na prophétie okanga data lelo okolukanga kaka okomona koya na prophétie na 2023 nzambe soki ayebisi motu ke non motu bakokoma na chaise okola baotanga nkombo na ye pourkoi baotanga yango te tomonaki awa mokuna te mokuna bandaye kokanga awa azosala makelele naye koloba magambo naye koloba mokuna bandaye kolobaloba mingi yango azodenonse soi disant kanambe siko mokuna akenda wapi eloko nini esaliki mokuna avanda nini mboka na biso ezali na contrôle na biso te Joël depuis Mobutu alongwe na pouvoir depuis 1997 jusqu'à aujourd'hui Congo ezaka na contrôle na biso te tout congolais fa kotsa na moto na yeke soki tobundeli mabele te tokotikala baesclave ya libela parce que déjà toza baesclave espace aérienne na biso ya Congo eza contrôlé par Kigali qui peut accepter ça qui communication oyo ya Congo bino kosalelaka mama Joël ezali contrôlé na Kigali soki moto abengi oyo ava yo yamba mpona bandi oyoka yo service à renseignement oyo ezocontrôlé Congo eza ya Félix te Félix aza na service oyo bango basali na ndenge na bango mpona kokanela bato bazalaka na diaspora ntango ozomona bafoto ndenge wana ezobima ezolakisa niveau ya moto wana ndenge azali azomérite eloko te moto asali 30 ans na Belgique asala te aza na fiche de pays te bino kokanisi fonction mbala moko ya liboso banome président de la République est-ce que eza normal dans 45 territoire wana ngai fona di non parce que baterritoire oyo barwande batianga na considéra yango te même ozuka ya mbongo wana oinvestir oka na kati ya ville province ya Kinshasa pamba eza eloko te avec 1 milliard virgule soki combien wana ekosala rien même na capitale ya ville province ya Kinshasa ekosala rien sikoyo mbongo wana balingi basala yango répartition ya combien ya 145 territoire na bango batangeli bino wana mais maman nanga même ata moto alibomo amonaki bakokosa ye même mwana aza na 5 ans anka patriotisme ya bacongolais nde bamemi pays na niveau tokomi nango lelo mbele makambo esila kala un jour pour jour eza mokolo oyo moko oyo alakisaki biso nzela mpe koyebisa biso baverité atiki babouquin atiki bavideo baaudio parce que ntango tobandalaki na ye tomba ezalaki nano na nzela baaudio nde banda atika biso lelo esali mbula mobimba donc atikaki biso lelo biso na CCDP tozobongisa ekozala nde le 30 avril jour oyo bakundaki ye donc nde biso CCDP tozobongisa même quand même quelque chose odige eza traité na kati ya cuisine interne ya CCDP tojupi déjà sale nde mokolo wana tokobenga bangwandiste nyonso mpe barésistant nyonso oyo bazalaki elongo na ye de près ou de loin oyo babandaki kolanda idéologie ya mesono ya ngwanda nde mokolo wana CCDP aorganize milulu na journée ya le 30 avril mokolo oyo bakundaki bozali ebele bandeko balandi ya maman Joël Kombe na kati ya la chaîne de vérité plus clair télévision mbote na bino bandeko balandi émission vérité de tout côté boye bazwi libaku ya kolanda biso na numéro ya sika oto yambi pona bino mwana mboka colonel Odombo azali bongo président ya CCDP elongo na ye nde tokosolola mboka lolingi na lobaka tukobeta masolo ya mambi matali mboka na biso République démocratique du Congo situation sécuritaire sociale politique manso maye mazali kolobisa ba Congomani na kati émission na biso mu kolomwa lelo sans plus tarder tokopusana déjà pembeni ya téléphone po ete to luka mwana mboka colonel Odombo mais kasi déjà matondo na yo Joël Gona gauche chasseur d'image aux hommes ici ma caméra merci na Christian Bopati les référendums Mozambique Kolanda biso merci aussi na ndiko
Bobo Congo yazali kolanda pe biso vice-président ya CCDP na ba mama nyonso ya CCDP matondo na bino déjà tokozwa mwana mboka colonel Odombo oyo azali déjà na nzela ya téléphone. Allô, bonjour mwana mboka colonel Odombo. Oui, bonjour maman Joël, bonjour. Esengo koyamba yo mukolo mwa lelo na nzela ya téléphone message na yo na ba nyonso bakoti tout à l'heure na émission na biso vérité de tout côté. Ok, merci pareillement maman. Tout d'abord, merci na parole Pessingai. Lelo ezali le 21 mars 2022. Ezali mokolo oyo missionnaire Rwanda atika kibiso. Ça fait maintenant un an jour pour jour. Donc lui il nous a quitté. C'était dimanche, le 21 mars 2021. Aujourd'hui on est lundi, le 21 mars 2022. Donc un an jour pour jour. Eza mokolo oyo. Moko oyo alakisaki biso nzela pe koyebisa biso ba vérité atiki ba bouquin atiki ba vidéo ba audio parce que tant to bandaki na etumba ezaki na nzela ba audio nde banda atika biso lelo esali mbula mobimba donc atikaki biso lelo. Mwana mboka colonel Odombo na ngambu ya résistance particulièrement na ngambu ya CCDP bo s'organiser ndenge nini na date ya lelo. Bon biso na part na biso lokola tozalaki samedi à Bruxelles le 19 tozalaki samedi à Bruxelles pour un an oyo CNRC organisaki biso quand même tokendaki parce que CCDP ezali moko ya ba groupe ezali membre ya CNRC tozalaki kuna bon biso na CCDP tozo bongisa ekozala nde le 30 avril jour oyo bakundaki donc nde biso CCDP toujours bon ça même quand même quelque chose où déjà traité na kati ya cuisine interne ya CCDP toujours déjà sale nde mokolo wana tokobenga bangwandiste nyonso pe ba résistant nyonso oyo bazalaki elongo na ye de près ou de loin oyo babandaki kolanda idéologie ya missionnaire Rwanda nde mokolo wana CCDP a organisé milulu na journée le 30 avril mokolo oyo bakundaki donc akufaki lelo mais akundamaki le 30 avril voilà biso tokosala nde le 30 avril. Merci. Matondo mingi mwana mboka colonel Odombo solo la situation sécuritaire ya partie est République démocratique du Congo oyo yo ozali vraiment ko maîtriser malamu mais kasi chaque jour ba imboka bazali ko kufa ba tindelinga kutu maman Joël Kombe image mukolo mwa lelo po na balancer yango malheureusement to ko cha yango na kati ya YouTube te mais kasi makambu oyo wuta ebanda kino lelo malgré boye ya état de siège ezali ko silate nini o mwana mboka colonel Odombo ko proposer pour ete to meka quand même ko pallier situation o malgré irresponsabilité ya ba bazali ko kamba biso. Merci beaucoup maman Joël Kombe. La question na motuno tuningai. Je répète encore aujourd'hui une fois, plusieurs fois même nako ko répéter yango tozalaka na bitumba te na est ya Congo. Maman Joël eloko na koyebisa yo lelo soki mboka na biso ezalaki na etumba pays voisin aza ko envahir biso militairement ngai personnellement olingaki komona nga na Congo nakende ko défendre mabele nanga comme ba Ukrainien basali tomoni yango résistance ukrainienne aza na kati ya etumba ya ba Russe na ba Ukrainien te na otante mais eloko ngai na bénéficier ya malonga pe na koyebisa bandeko ba Congolais ba kotiango na mutu na bango résistance au peuple ukrainien asali tango président na bango asali appel ya population alobi ke de 18 à 60 ans bazonga na mboka babunda omoni yango résistance esalami calendrier ya Poutine ekomi perturbé na résistance ukrainienne ata baza kozwa renfort na OTAN bazopesa bango ba missile Stinger bazopesa bango ba missile solaire pour ba défendre na terrain mais quand même population a manifesté ngai pe na ebisio bo soke ezalaki ke tozaki na bitumba na Congo ngana ngana ebisa bandeko ke izaka guerre solo tokendo bunda mais tozaka na bitumba te na est ya pays na biso mama Joël Kombe tozalaka na nini mwana mboka colonel Odombo nazoya mboka na biso ezali na contrôle na biso te Joël ngai nde nazoyi biso boy moi je voulais pas parler de moi parce que eza à langage autant le la famille moi c'est pas bon ngai na yebi est na vanda kuna na sala kuna depuis Mobutu alongwe na pouvoir depuis 1997 jusqu'à aujourd'hui Congo ezaka na contrôle na biso te eza na congolais moko te oyo akoki koya ko démontrer nga ke na okosa za te
okoki kozwa même bagénéraux na bino wana batambolaka wana na Congo bomonaka bango soit disant bagénéraux atotie bango 10 15 20 en face na nga moto akontredit nga makambo nazoloba awa aza te. Mama Joël tia na motu na yo tozalaka na etumba te na Congo. Omoni réaction ya président ukrainien nazopesa exemple epa na ye pourquoi po eza etumba ezosalama kuna. Omoni ntango armée russe aenvahir mboka na bango omoni réaction na ye azalaki na terrain azobima azotambola azomotive bato azobelle la population. Yebisanga sikoyo mwana wana ya Tshisekedi ntango bomonaki na betika lisolo ye batie wana ntango banome ye pas avant ye ntango aza wana bomonaki armée ougandaise armée rwandaise envahir mboka na biso kutu nde tosignalaki bino liboso ke armée rwandaise akoti envahir biso avant kutu bino bozala informé. Félix azalaki informé déjà bien avant que vous la population oyokaki réaction na ye silence radio. Armée ougandaise akoti boyoki Félix asala appel à bacongolais mpona baenvahir biso non. Armée Burundi ekoti boyoki alobeli yango non. Armée zambien baza siko na moliro na sud ya mboka na biso kota moba kuna bakota babotoli territoire na so na moliro boyoka ya zoloba rien. Soudan na sud Soudan bakoteli biso boyoka ya zoloba rien. Tokei sikoyo na ouest ya mboka na biso Kayembe eza contrôlé par qui? Boyebi yango bien par les Angolais. Sikoyo ntango bazokosa bino est soit disant ezaka na est bongo sikoyo oyo ezosalama na ouest babotola territoire bavanda kuna armée angolais tilelo aza kuna wana sikoyo bobenga yango baza banani. Le pays est envahi par nos voisins parce que mboka eza contrôlé na biso te. Joël soki Congo ezalaki na bitumba ya solo ya vrai nga na ngai nazala kuna mpe bomoni biso tozobundela mboka wana ngai luxe à poto to autoroute à poto to voiture vie à kovanda na luxe na poto ainsi de suite ça m'intéresse pas. Moi je connais mon pays très bien nayebi mboka wana pourquoi nazobundela mboka nayebi yango nayebi valeur mboka wana ezana biso problème na biso ezali ke système ozo piloter Congo eza libanda bangonde bache mwana wana ya Tshisekedi kaka po bakosa bino bakongolais Joël. Mais mon amboka odombo otango koloba matali envahissement lobi le pays est envahi, la République démocratique du Congo est envahie, nous sommes envahis. Président de la République Yambo Alonga mboka na biso azonga to yebi eti asilaki ko accorder une interview na journaliste abengi Colette Braquemon bipai wapi alobi eti azali ko militaire azali ko bunda pona kimia na sous-région parce que déjà atalisi eti ba groupes armés oezali na kati ya mboka na biso donc tolo baneti kaka ba rebelle congolais to pe ba o bayaka ko batama na mboka na biso bango nde par contre bazali ko menacer bazali ko attaquer to bazali ko luka ko déstabiliser ba pays na biso voisins notamment Rwanda na Uganda. Donc pour dire que maïnyonso o biso tozali ko dénoncer tozali ko accuser to ba bongo Saint-Lon ye to pe maïnyonso ekomami na ba rapport ebele kotalisa ke Rwanda na Uganda bazali ko agresser biso pour na président de la République ezali par contre ba batami na mboka na biso to ba bazali na biso nde ba bazali ko déstabiliser to ba bazali ko agresser ba pays voisins d'où ebele ya ba kongomani balobi eti à laver Rwanda na Uganda yo yambi yango ndengeni mission bapesaki mwana wana eza yango problème ya mwana Tshisekedi ezalaki il faut adédouaner Museveni, adédouaner Kagame, alongola bango na problème. Donc aye place wana te po aye bisabino ba. Po azana eloko akoloba te mwana wana. Aye kaka alongoli Kagame akomisi ye innocent. Azupe Museveni atie pe pembeni donc aye bisibino ba oyo to kipe bango te zana ngo bango te. Problème na biso zali groupe armé. Je dis devant Dieu, il n'y a pas de groupe armé à l'est du pays. Ils ont raté. Ils ont un groupe armé mon côté. Ils ont un mboka na biso sala bitumba tu bomaka population. Ils allité na lobby yango je mets ma main à couper. Ils ont un mutu mon côté. Tout ba officier na bango wana mon côté akoleka devant nga contredire nga. Ils até. Il n'y a pas de groupe armé à l'est du pays. Maintenant si ces gens-là ba yipsibino ki na est et il y a des groupes armés et bon on a site na Moliro côté armée Zambia qui peut occuper territoire na biso. On a ce qu'on va bien on et bon on a nord
na Sud Sudan na nord ya RDC bambororo bakota baokipa ba territoire na mshokuna wana pe babenga ba groupe armé et bongo toke na ouest armée angolais akota na Kayemba vanda kuna wana pe tobenga ba groupe armé bati kokosa ko eza lokuta bitumbe za kana mboka te groupe armé moko te za kuna ba chef ba bande ba groupe wana ezali Museveni Kanguta ezali Kagame ezali Hippolyte Kanambe mnani usurpateur mwana ndeke na mwana oya Tshisekedi yende azo jouer ce rôle yaza comme kulun na kati ya cirque groupe armé za la kuna te tout d'abord groupe armé la kisini ni mama na kati soko bandisi déjà bato esika moko nazopesa yo exemple na kene exemple moko terre à terre pour ba congolais ba comprendre mamne na solo soko reni déjà groupe ya personnes ya bato 50 ou 200 personnes ou même 100 personnes ba vandi place moko il faut les savoir bato wana il faut batambola baluka place ni bakomela mai so eza na kati ya brousse et bato wana il faut bazala ravitailler sikoyo biloko wana nyonso ekotaka nzela ni po epesa ekoma place bato wana baza boyebi place 100 personnes nazwi kaka minimum 100 ou 200 personnes minimum place 100 personnes bavandi na kati ya zamba espace place wana nyonso il faut bato bayebaki bato baza place wana sikoyo bato wana quartier général na bango ezaka wapi renfort na bango ravitaillement na bango ezosala ke bazala soi-disant groupe armé eutaka wapi eutaka likolo ezokwea na se bato wana déplacement na bango bozomona teke na est ya mboka na biso action ezosalama na 5 km na 2 km mais bureau ya la police na bango na MONUSCO na bango eza à quelques centaines de mètres population ezosaba ke baoboma bato kuna bango baodéplace te wana bobenga bango groupe armé bomona teke na Mutwanga na bavillage oyo ezali alentour ya Beni batuti rwandais na biloko na bango na mitu bazoya kookipe bandaka bakongolais baobengana bakongolais wana bobenga groupe armé mundo mosala nini asala na est situation nyonso ezoleka kuna biso toyebi yango eza lokuta guerre eza te problème ezali depuis Mobutu alongwaki na pouvoir depuis Bill Clinton balongola Mobutu na pouvoir ti lelo Congo ezalaka dirigé bana biso te il y a d'autres frontières ya biso na Congo ezali géré na bagroupe ya bagangster okoke na kwe mosusu na Congo bato mosusu bazocontrôle kwe wana l'état na bino ya Kinshasa yebaka bango te bavanda na ndenge na bango il y a d'autres groupes bachinois baza koexploite baminere na biso balongwaka mbala moko na bapays voisins bakoti baye bakangi secteur moko ekomi ya bango babandi kotimola baor na badiama sans Kinshasa eyeba wana ozobenga yango pays yokanisi bakongolais nyonso oyo bazokima mboka na so baobima libanda eza nini système oyo tozosubir lelo eza implanté na mboka na biso ça fait plus de 25 ans depuis 96 système ni basali babomi déjà éducation tant baréussi koboma éducation bagérer politique oyo eza na forme na bango wana badétruire armée badésarmer bacongolais maintenant bachasser bana mboka na kati ya mboka eloko ni basali bainstaller souffrance na instabilité na insécurité na climat de terreur bacongolais bakomomona ke non c'est mieux na bimata libanda nakende koluka ntan mosusu na kovivre bien ke na vivre na mboka na biso bacongolais bozomona bazokufa na Turquie na mai oyo bazose retrouve na bagrèce oyo bazose retrouve na Amérique centrale yokanisi eza souffrance nini eza pays parce que l'état n'existe pas il n'y a pas de l'état responsable chez nous azalaka te sikoyo population comme okima eza occupation nde ezobenga na bavrai fils du pays baautochtone bakende bazoplante sikoyo bafaux congolais exe eloko wana ekosala 50 ans le pays est parti tala na kati ya Kinshasa oui eza guerre ekimisi bato nyonso na kati ya Kinshasa bokomi concentré bino nyonso esika moko population eleki ebele mais na kati wana il y a des faux congolais baza ebele bango sikoyo bakomi sikoyo ba homme d'affaires bango sikoyo bakomi kotonga baboutique bango sikoyo bakomi koinstalle biloko oyo bino bokomi kosala kati epa na bango mais bozoye bate que ce sont pas des vrais congolais bakokosa bino mosusu bauti est ata azobundana na lingala bakokosa bino ke non aza ne kaka congolais bauti est mais bomoni na mbongo eza système oyo Kagame na Museveni basali il y a même des faux pasteurs oyo batinda na kati ya capitale na biso bazoteya bino faux évangile à complicité avec des faux pasteurs congolais bato mbongo mingi bozomona bakokosa bino eza bandande ce sont pas des ndande mingi baza bapaya mais bakoti
comme homme d'affaires mbongo na izaya bango bayaki nango te bazongo na Congo eza na service moko oyo barwande bajawana epesi ezo financer barwande batuti oyo bayebi koloba lingala bazo financer bango nde bomona bakomosala ba boutique bandako mingi omoni ya minene ya ba étage oyo sama na Kinshasa bakokosa bino bandako ya bandande et suite non eza bandako na bango bamatisi immobilier bakomisi bandako cher babengani bino bakolo mboka babengani bino bakolo bandala babengani bino bakolo kasavubu babengani bino bakolo ngingiri sans boyeba eza système ba implanter na kati ya mboka na biso sans bino boyeba biso toyebi yango bakotisi nzala siko bazomema bino na forme ya baélection na bino après 5 ans bosalango déjà 3 ans bosalango déjà 3 fois pardon siko bozonga bokende bosala 4e fois nayebi te so bozwa solution nini ok système wana tellement eperdire na mboka na biso bosadapte nango souffrance eleki bobi bongo ekosalelo te nzambe ye moko ayebi et avec à complicité avec des faux messages ya bafaux pasteur bazosala bino ke toute autorité vient de Dieu nzambe akosala nzambe ayebi et système wana ntango eumeli moto moko boyaki afungoli boutique na ye akomi na bacamion akomi na biloko ebele tellement bovandi na ye 10 ans bovandi na 15 ans 20 ans bokomisi congolais mais boyebi mission ya elité. Voilà. Donc, malheur na biso ba congolais ezali que manque à patriotisme et memi pays dans le noir. Les pays plongés dans le noir. Voilà. Et non moni motala o biso tozo sala na CCDP tant tozo solo là tellement to kota kana profondeur te pona toluba makambo ebele mo temps za kamoke. Il y a beaucoup de choses il faut to banda ko décortiquer pour ba congolais ba comprendre. Ya moni bande ko bazo sala ba vidéo. Oyo bazo ya ko lobela makambo ya Congo ba komisa ngolo kwa théâtre. Bakomisa ngolo kwa aventure bato bazo na ba faux témoignage kosalela kango ba vidéo ezo déstabiliser même bao bazo bondela Congo ya solo voilà. Matondo mingi mwana mboka colonel Odombo toujours en rapport na mayozali koloba sécurité ya mboka na biso situation sécuritaire toyebi ete congolais akoma lelo vivre na moins de $1. Président de la République na discours na ye alobi ete et progrès ezo demeurer vraiment faible parce que plus de 7 congolais sur 10 bazali ko bika na sei ya pauvreté oyambi message wana ndenge nini alors que mikolo gutaki koloba koleka pardon alobaki na biso ete azwi fungola to afandisi moboko moko ya baba moboko na ye sur maimatali développement durable surtout maimatali ba agriculture kolia ya ba congolais oyambi eloko nini ezali vraiment ko bloquer pour être congolais à continuer ko demeurer kati na nzala to pe na pauvreté. Ok, merci beaucoup. Tout d'abord déjà maman Joël mwana wana ya Tshisekedi oyo zobenge na kombo soki ya président wana omoni ndinga za wana aza spécialiste na lokuta mwana wana nalobaka yango chaque fois Félix ndenge aza wana à part bonjour nde alobaka vérité mbote oyo ebimaka na monoko ne eza ya vérité pa ya mwana wana eza bonjour nyonso oyo alobaka eza lokuta parce que abotami na lokuta donc aza na racine ya kokosa donc il est menteur de naissance c'est un bipolaire aza na eloko moko akoyisa bino balonga ta part kokosa problème toza nango lelo ndenge barwanda baponaki mona na bachai wana bamonaki ke azali na basekelo bango balingaka moto ya fa fonctionner na lokuta o bango mo barwanda babenga yango obwenge Félix aza na eloko akoyisa bino la vérité te nyonso ebimaka na monoko na ye eza lokuta soki azoloba bokalikilaka yango te problème na ye aza na eloko akoki koyisa bino te aza na bilan kopresente bino te aza na eloko moko te idps wana ezalaki nango koki vide depuis même Mobutu. En plus tata na ye Tshisekedi atekaki idps na 2002 na Kigali ntango bayambaka ye na tapis rouge pa Kagame. Tshisekedi akufaki même après idps ekufa avant Tshisekedi azala makelele wana boyokaka esalamaka na idps wana ezaka batribaliste luba nde babandaki komilwa te bino ke parti moko existaka en réalité idps ezalaki na okoki vite donc problème tozala yango lelo ezali ke tout congolais fa kota na moto na ye ke soki tobundeli mabele te tokotikala baesclave ya libela parce que déjà toza baesclave espace aérienne na biso ya Congo eza contrôlé par Kigali. Qui peut accepter ça? Qui? Communication oyo ya Congo bino bosalelaka mama Joël ezali contrôlé na Kigali soki moto abengi yo ava yo yamba mpona bandi oyoka yo est-ce que oza moto oza na valeur est-ce que oza na sécurité? Qui peut accepter ça?
espace rien na bino ya mboka na bino mbongo oyo ekotaka na compte ndenge baavion elekaka efutaka ekota na kesa Rwanda communication na bino eza géré par bango nana koko accepter biloko ndenge wana donc biso problème toza nango lelo ezali problème ya mwana wana te ya Tshisekedi eza problème ke tout congolais azwa conscience mpona tobundela mabele tobimisa mboka na place oyo ezali sikoyo bakotisi biso na kati ya cafouillage bakotisi biso na kati ya embouteillage ke bautilize balider d'opinion bautilize bato bazaki influent envers population bango mpe baétouffe peuple sikoyo excès ya kolinga mbongo mingi eza epa bato wana moto azopense même pas na future génération tout le monde bazopense kaka sikoyo tokozwa nini tokosala ndenge nini moto azopense te ke lobi ekozala nini pays oyo tokotika yango epa banani moto azokanisa yango te service ya renseignement oyo ezocontrôle Congo eza ya Félix te Félix aza na service oyo bango basali na ndenge na bango mpona kokanela bato bazalaka na diaspora basuki wana Félix ayebisaki bino ke non soki azwi pouvoir anere ekozala te siko anere existaka kuna eza anere etaki na lola est-ce que Félix aza moto bokolanda ye na maloba na zolo bino nde bozopesa crédit azali na ye na crédibilité moko te moto wana voilà. Donc il faut ba congolais bazwa conscience na danger toza nango merci mwana mboka colonel Odombo lelo ebele ya bakongomani bazali koloba ke ebonga ya présidence de la république to mpe poste babengi responsabilité wana ezali lelo désacralisé ekomi lelo loko lelo kopamba komona lolenge nini mutu afandi na loboko ya kiti toyebi te soki azali militant soki azali ndeko ya président de la république alors que président de la république afandi ye afandi na kiti na loboko ya kiti o mokonzi ya mboka afandi lecture nini ozali kosala par rapport na image wana o tozali komona ezali ke soki balongo omoni Félix soki bazwi na caméra cachée nani mwana Tshisekedi soki bazwi na caméra cachée batieli bino Joël mokolo bino nyonso na Congo bozana matanga soki bazwi mwana wana na caméra cachée même na yo okolela bakomono peno bimita mso kokata bilamba donc soki balongoli ba caméra ba ko filmer wana so bazwi na caméra cachée aza mutu akoko vivre na société te bino nde bomonaka ye mutu tanga alati costume wana ndenge akoma olatela bino balo donc ye akoma olakisa bino nde na olata bien nakomi sape azolata bacostume oyo abandaki koreva ngo kala na vi na ye oyo atikali kosomba te ntango asali 30 ans na Belgique sikoyo akoma olatela bino yango mais soki bazwi mwana wana na caméra cachée baye kofilme nchilombo wana na caméra cachée batieli bino bakongole bokolila mokolo wana donc ndenge aza wana azomérite ata te azala ta bourgmestre ya commune lokwa ya Bandal parce que naluka bacommune eza mwa moke na Kinshasa bacommune lokwa bakasavubu bacommune lokwa babandal oyo eza moke bacommune lokwa bakitambo même bozwi mwana Tshisekedi botie ye bourgmestre ya commune moko soit kitambo soit bandal soit kasavubu botie ye wana akokoka kosala eloko te mpe bokomonaki azosala soni même aza bourgmestre sikotala niveau Kagame na Museveni batie ye bomona désordre nini atie na kati ya mboka même na kati ya présidence na bango na baluba babundaka na miso na ye te basona désordre eza kuna eza ya kosakana même pas désordre oyo eza kuna eza ya kosakana te peut-être bino nde bozopesa crédit ntango bozomona bafota ndenge wana ezobima ezolakisa niveau ya moto wana ndenge azali azomérite eloko te mwana wana moto asali 30 ans na Belgique asala te aza na fiche de pays te bino kokanisi fonction mbala moko ya liboso banome président de la république est-ce que eza normal donc ye azoya kosala face contre biso azolakisa bino ke ye aza danger aza na déontologie te ya kozala mokonzi to ya kozala chef kati na ye eza te mais boyokaki dernièrement ntango bosouete tellement liwa lokola bozali kolinga ye te mais à promettre quand même ke kimutema mabe eleki tellement makasi na Congo ou azali kobunda mpona kolongola kimutema mabe ya bakongole ntango bolandi yango discours ya ndenge wana mokolo azalaki kozonga kouta libanda kuna kozonga na République démocratique du Congo réaction na yo particulièrement ezalaki ndenge ni mwana mboka bon biloko mwana na elobaki nayokaki yango kaka sikoyo na ye moto akomisi Kagame frère na ye ye mwana wana abengi Paul Kagame mon frère akomisi Kagame frère na ye na ye na diaspora na aza moto ya mabe na ye moto oyo andimi kozwa mbongo oyo Uganda efalaki aindemniser bakongolais na guerre oyo asala de 98 à 2003 ndenge aboma bato na Kisangani
na guerre à 6 jours na Kisangani. Ndenge Uganda na Rwanda baboma ba Congolais plus de 3000 bombes na kati ya ville ya Kisangani. Combien de Congolais bazana ba fausse commune lelo? Laurent Désiré Kabila, quand il était vivant, apporta ki Uganda plainte na Cour de justice internationale. Ba condamna ki Uganda, il faut indemniser ba Congolais au moins 10 milliards de dollars. Uganda il fallait ka pesa mbongo wana na bandeko na biso na ba famille o etikala wana. Chilomba komi place wana. Dossier yango etelemaki sur likolo. Museveni alobi aopesa 10 milliards te. Akopesa pe 300 millions de dollars. Akopesa pe 10 millions te. Avant de nous éviter mokoni akopesa ngo. Sikoyo Félix avant de calme alobi lo remonter. Motema mabe o Chilomba zanango. Na oyi azo traiter ban bateau. O apeleki. Soki Félix akufi azo mérité liwa. Ye moko na boulevard Triomphal. Basalaka théâtre na ba moko ya opposition. Alors, je pense que c'est un discours, non? Exactement. Mais ça m'a il faut un traître, il mérite quoi? Si le méchant maire, le peuple est dans le choix, ce qui m'a teki mbokana, teki mabele, a confié à méritango. Mais, problème est là, bandeko ba précipita qui a couché la vidéo contre moi, ba saler la campagne sans le savoir. Parce que, dans le cadre stratégiquement, tout le renseignement, Moutou Bokovi a annoncé que ça a été sans bourse là. Sûr et certain que Moutou a sauté. On a bossé les campagnes. Donc, bateau va bundisa comme on a Tshisekedi. Samba yeba ki ba saleli sous mon na campagne dans ba oko sabato ki akufi. Or, tout geste compte na kacha makambo c'est tout ça. Chaque vidéo compte. Soko yeko lobali kambo eza lokuta. Et raison pour laquelle nazo betalement c'était pour na faux témoignage. Mutu akoleka osa la vidéo ayimi ye moko ki makambo na oloba na okosa. Mais on continue ko sala. Mutane mo pa be obongela mboka. Ça c'est des aventures. Voilà. Yango moni langage ya mona wana ezali ndenge ya fonctionner ndenge azalaka. C'est rancunier se comporter ndenge wana. Donc azana makanisho zana kacha mona mutu ya mona wa Tshisekedi wana eza irraisonnement ya ba bébé. Mais nzoto siko ekoli. Yango moni aloba puso ba mingi na monoko naye pe mwana wana azalo ko la wera loko awera suna ndeni yoka nazo pesa explication mama Joël yoka bazandenge mona wera chaque fois soki wera linga loba puso be maka na monoko naye Félix bazandengwa to bazandenge moko na wera son so talibango donc mutu na bango ezalaka te biloko zo na monoko naye ta mosusu ye moko kolozo to zo bete makamni na zo na monoko naye voilà. Matondo mingi mwana mboka colonel Odombo président ya CCDP bandeko balandi ya plus clair télévision la chaîne de vérité tous allez toujours kokoba na émission na biso to lobeli déjà maimatali politique sociale tokota na ngambu ya ba étudiant ba professeur d'université mwana mboka colonel Odombo mikolo uta koleka to monaki na ba université belé ba manifestation notamment na IPEN bipa iwa piso monaki plusieurs fois ba étudiant wana ko telema pona ko senga ete kelasi to pe ba cours ezonga du gouvernement esengelaki asolola to pe afuta ba professeur po ete kelasi ezonga bon ba na bandi ete basololaki muke me na ngongo tozali kosolola ba professeur bazali déjà ko menacer po ete bazonga lisusu na grève mais kasi 2 mois aussi après inauguration ya ba biso to monaki ya academia jusque là ezali en circulation te réaction na omona mboka na kopesa ndakisa moko boye na bandeko bazolanda ngai omoni Congo eza lokola ba Congolais bakoma ko vivre lokola na film à Hollywood. Donc tout basali la rabino kuna eza mise en scène bayebi ke ata baye kokosa bino na public bobomaka na bino bango te bosala bango eloko te akoleka na jeep bobetele maboko c'est ça qui le connaît kota bona moto kuna eza lokola film ba dessin animé obi film a dessin animé ba tourna ngo likola ba table likola mesa pena bo ba vandi likola table ba tourner film ba dessin animé tout bomona na écran eza lokuta ba tourna ngo likola dessin animé pardon likola ba table ba chepena ba mesa milai ba tourner film ba dessin animé mais sur na télévision ozomona bena que non dessin oyo animé a outi likolo na immeuble akoyi makufite nzoka ezaka ngo le côté donc bazo même bino na monde moko ba illusion c'est ça qui beau vivre na mboka wana donc bato wana baza ba spécialiste à mise en scène donc bakoya ba beti masola lokuta après ba kei problème na bango baza na crainte te population tombokaka te bosala ka bango eloko te bon bino benga bon so ba honorable mutu nyonso oyo aza criminel a privé bato liberté a privé bato droit mutu azo mérité faut ça ça mais déontologie tozala ngote na Congo
yango moni bato wana bazo continuer ba aventure ayebi ke soki mwana nani mwana ngobila abonga bato na yumbiti yo naza gouverneur ya ville ya Kinshasa aosala kutu na nkoli susu ayebi ke bosala eloko moko te nafani na nga bosala nini ata bolobi ata bogangi raison pour laquelle omoni biso na CCDP tolingi pena eso ba vidéo te parce que trop parler peut tuer soki congolais aji conscience te en face ya bacriminel wana tokotikala baesclave nauta ekoloba ngo awa je répète encore tokotikala baesclave yango moni bavrai résistant bavrai patriote bakozala bato bayaka kosala théâtre te bakozala bato bayaka kodiscute te na public il faut bazala bato baza discret mpe bazali conscient na likambo bazosala tout oyo bato wana baoyela bino eza lokuta babangana na bango bino te Joël bon pas biso hein? Si je parle pas de nous parce que biso oza libanda bino bato oza na terrain bamesana na bino bayebi ke bosala bango eloko te d'ailleurs baenvoûta déjà bino ndenge bozovivre wana kati ya Kinshasa il y a de féticheurs oyo bazali payés par ces gens là mpona baenvoûta kaka bino balansaka basort contre bino population ekoma lokwa bomelaka masanga okoma lokwa bato ya maboma boresonaka eso bien te eza mpe baenvoûtement sans boyeba il y a des hindous oyo bayaka na bajet privé na kati ya mboka wana baza loge na bainter baza loge na Gombe na bavilla problème nango basalaka bacérémonie na butu mpona kodétruire population mpona koenvoûte bino mais piste wana boyeba yango te biso toyebi yango voilà. Mwana mboka colonel Ndombo, gouvernement eyaki na lisolo ya développement ya 145 territoires à la base on a déjà bazali kotalisa na bakongomani ete 1,6 milliard de dollars ekozala débloqué pour na komobiliser en rapport na mise en œuvre ya programme wana est-ce que ozali kobanza ete programme oyo ekoki quand même ko faire avancer tout ko apporter en plus na kati ya développement ya mboka na biso République démocratique du Congo. Maman Joël, calcul on a topé ça au mutaliboma on dit manga même mutaliboma il va okosai. Mbongo wana yo moko tangi soki 146 te bon ngala ba territoire on a 146 145 territoires à la base. Soki 145 territoires on nga il faut na dire non parce que ba territoire on ba ronde ba changa na considérer yango te. Même au soka mbongo wana on investir on kana kacha ville province ya Kinshasa pamba et ça elote. Mbongo wana siko ozomona teke baosala bino ba mise en scène ba film à Hollywood bayeshi ko na studio Hollywood na balongo on États-Unis ba change ko na Congo avec 1 milliard virgule soki combien wana et vous ça rien même na capitale ya ville professeur Kinshasa et ça rien siko na capitale ya pamba ya Kinshasa et vous ça rien siko mbongo wana balinga sala ngo répartition ya combien il y a 145 territoires na bango batangeli bino wana mais maman nanga même ata motaliboma amona ke ba ko sai même mutaliboma amona ke ba ko sai même mwana waza na 5 ans soko betele so ndenge wana ko ba ke no eza lokuta et bongo pena bino bato boza pena na mayele na mitu bino bato cerveau so sala Joël ozo monter ke za lokuta to lokuta wana ifuka nga odonena ya ko esa ke za lokuta non même yo moko so vando fandi pena otala moto atanga zo loba yango na biso ke babanga ka business te po ba yiki bo sala bango rien soki ba yiko kosa omoni mutu lokola mboso zeli na Côte d'Ivoire banda otambola na la gomme osinga bato mboko na nzela mais mboso nazomona lelo na Kinshasa nazoyeba te eza ye to mosusu nda bimisika na mokili bato wana soki boke na rapport de force te quand je dis na généraliser yango soki toke na rapport de force te bato lokola bamboso bato lokola bangobila bato lokola bachilombo bakozala kaka nakopesa exemple nani Guignolo à Zakari. Est-ce que la personne comme Zakari peut vraiment sortir devant tout le monde pour parler des problèmes du Congo? Azani na sonité parce qu'il y a bosali le côté. Zakari a l'école au bana binonyo so yebi angoki na beti chita sima na yo benda pe par na grand prêtre. Der moko ko bonga na ngoti. Bunta mtazo oya ye. Et Zakari lelo bandi kushuko zonga abandi ko luka place ni akolia. Mutu ko Francis Kalombo. Batu ko ba Jekoko. A sacrifié au moins 700 shege en 2007. Pour l'intérêt de Rwandais, Jekoko, Francis Kalombo Liwanga, biso tozana ba puchan tobi, il faut to mener à sato benga bateau. Bango ba bloqué. Bana on a dit le bazar porte disparu. Mais na mona Jekoko atambola kan. Na bato ba Hollandais na sima. Francis Kalombo aleka kazoloba. Liwanga kutunda oka soni na bitiso azawapi, abunga na circulation. Est-ce que bato na vraiment baza pena digne aux devant ba congolais baloba. Jekoko Francis Kalombo Francis Nani Zakari. Parce que baïbi que ba congolais boza trop naïf. Maman makambo bino bomona lelo Joël. Avant même bino rejoindre initiative ya kosimba ka ba mikoko tuna so ba question. Joël me beaucoup ta makambo ici la kala tongeto si sango kala. Pour même temps susu boye bango na histoire. Na
2007 makambo boke sama na Gombe to blender to sali guérilla urbaine na kati ya capitale barwande bakimi to ye ver bande ko na biso ngam na ndo benga na ba téléphone j'étais en Brazzaville na yebisi bango na bi botika to benga na barwande le roi de to zui aliro to zui déjà to occuper déjà Gombe bato bakende mais j'ai koko liwanga français kalum bango ba bloquer ki barwande bazongi de l'autre mboka place commis. Donc il y a beaucoup de choses, maman Joël, où surtout qu'on a bangoté, toujours vandaka, toujours observé, toujours comme mawande, les populations le leur commis embourbé. Bino bonga boyo kaliskamo na histoire, Joël, na juste vérité. Et il y a dans la histoire que non, ba okipa ki biso, mboka lelo comme un problème. So quitter, mais le makambo ici la kala. Manque de patriotisme ba congolais. Nde ba memi pays na niveau to comme na ngolelo. Mbele makambo esila kala tokomona te mutu lokola Kanambe abomi ba congolais a massacré ba congolais a bêti ba congolais masasa pour pourtant mais ces garçons aujourd'hui a zo rouler na ba Bentley mais oyambaki ndenge nini ntango oyokaki Nemi Mulanya koloba ete makoki to mpe possibilité ezali ete azala candidat tozokóma kala mingi te mpe na maimatali prophétie ya pasteur Roland Dalo que Joseph Kabila azali na makoki ya kozala candidat na maponomi ya 2023. Mais situation oyo mwana ya Tshisekedi asali bozomona teke ye ayaki a blanchir bato nyonso donc mwana Tshisekedi sikoyo ayebi te lokola aza bolole balatisi ye sikoyo bozoba na bango nyonso bango babombani donc mwana Tshisekedi a blanchir tous les criminels de guerre tous les criminels économiques alongoli bango na problème bato nyonso baboma ba congolais bato nyonso ba viola ba congolais bato nyonso ba pilla richesse mboka wana lelo bavandi na bande de touche bazozela comme mwana Tshisekedi de souffle les souté na terrain ndenge azo jouer football na wana parce que ça le terrain football bao bavandi na bande de touche bazozela siko OK ye le rôle azali ya kolemba comme déjà na souffle to longole toujours na terrain c'est ça bachi wana kaka po bango babima bato malamu donc banyoka ba changer ka poso balongwe ka poso na bango mais eza kaka serpent wana parce que serpent même a changé pour na ye mbula ne ozaka yango venez aux annonces tous ozaka yango et donc changer ka ezaka po jamais le rôle a changé pas aux gens bébé ozaka na taille na ye wana na mulai na ndenge aza so aza 1 mètre nyoka wana otikala ka 1 mètre venez aux annonces 4 ne ozaka yango nous ozaka yango soko bengi na komona ondima parce que eza ye a changé ne ka poso c'est ça que loko oyo famille Tshisekedi basali ba congolais donc ba blanchir tous les criminels de guerre ba blanchir na ba paya ou ba se déguiser comme ba congolais na mboka wana donc yango nga nazo lancer appel na ba congolais nso tout congolais place ça il faut tellement la famille Tshisekedi bango nde ba projet pays dans le noir donc bato oyo bazalaki souté na place ba koko survivre bazwi souffle de vie bazolinga bazonga sur na scène politique sikoyo ye Félix azonga opposant sikoyo asali théâtre ne esili azonga sikoyo opposant maintenant le peuple congolais intérêt na bango ezala nini baprofite na nini place nini peuple azala toujours esclave yango wana elobi ke soki totelemi te tokotikala baesclave voilà place nazo continue kobeta sete na kombo ya esclavagisme oyo toza nango déjà à cause ya lokoso ya famille Tshisekedi. Merci. Matondo mingi mwana mboka colonel Odombo pour finir maimazali koleka actuellement topé mikolo na oyo tobengi corps du Christ ezali kolobisa baimbo kebele mais kasi en rapport na maimatali prophétie ya apôtre Roland Dalo oyo asili kotalisa ete nzamba lakisi que d'ici échéance électorale il y a 2023 candidat moko na présidentielle a se retirer mususu akozala sur une chaise roulante tozali awa na Kisasa ba ikongomani bazali kobenga yango neti kaka deuil national na ngonga ya maponomi ya 2023 oyambi yango ndenge nini bon sikoyo ye Dalo wana liboso alobaki ke mwana Tshisekedi ye nda ko remettre Congo na rail sikoyo rail yango batiango déjà auto trango de rail on les a première question nanga deuxième question Laurent ye Dalo ndenga za wana ayebi te ke mboka wana eza dirigé pa mwana wana te ye Dalo ndenga za wana ayebi te ke Félix azaka chrétien te ye mutu aza pasteur na ye akende kozala chrétien te ndenge nini il est pas chrétien aza chrétien te yango moni ba serviteur de Dieu o baza na mboka na biso ba mbrouiller ba congolais pourquoi parce que bazo te la vérité te ba na kati ya lokuta
omoni roi David tango azwaki mwasi ya soda na ye iri moto ayaki koyebisa vérité ezalaki mosala nzambe ayaki devant ye ayeli ye na lisese abeza na motu moko aza na banyama ebele mais ake kolanda kaka motu moko aza na nyama moko abotoli moto ala nyama ne mpe abomi moto wana roi David ayebaki te ke eza parabole roi David abi me moto wana azomérite liwa ayebisi abi me eza yo koma yo oza na basi ebele me oke kolanda kaka mwasi ya iri mpo zwi yo obomisi iri na bitumba roi David akitaki na se ake kolela ake osenga mawa ake osenga pardon epa nzambe asali crime bango ntango bayaka vers Chilombo pourquoi babengaki chrétien Félix aza chrétien atika mboka na maboko ya nzambe na stade martyr basali ya nzambe baya ba évêque Pascal Mukuna et les autres déjà na koyebisa yo écuménisme ezali mabe nga naza chrétien na koyebisa yo na kotunaka eza motuna kaka est-ce que okozwa musulman na bouddhiste na chrétien basambela esika moko basambela nzambe nini baza nzambe basambela te ozomona teke eza théâtre yo moko oke kozwa bachef coutumier oye na bango kutu bachef coutumier na bino baza corrompi bango nyonso miyibi ozwi bachef coutumier oye na bango ozwi bato ya kimbangisi oye na bango na mosusu oyo ya nkamba esikoyo wana nkamba moyibi mosusu wana oye na bango osangisi bagroupe wana nyonso oye na bango baki osala priere na stade wana priere na baosalela nani nzambe oyo ya solo biso osambelaka moi etant que chrétien jésus christ aza trop jalo komélanger na banzambe mosusu te ya bikeko to banzambe alokuta Chilombo il est pas chrétien bazobenge chrétien mpo ayaka na mbongo ya mabonzi ebele to babanga ye moto aza serviteur de Dieu akobenga Félix chrétien te jour nayoka dalo na langage wana na comprendre que c'est un faux pasteur omoni prophétie na ya bimisi lelo eza ya lokuta pourquoi parce que oyo alobaki ya liboso ke mwana wana yende ako train donc nayebi te train yango soki ezalaki na gare centrale soki ezalaki mpe na matadi nayebi te to ozalaka sombalesa kuna donc yende akoremettre Congo na rai sikoyo il faut dalo azonga nona ayebisa bino bakongolais rai wana oyo mwana oyo ya traître oyo ya Tshisekedi nga remettre Congo na rai eza wapi rai yango batiango déjà to rai yango train de rai siko professeur ye nango nzambe soka apesi vision apesaka na provision vrai professeur nzambe akoyebisa bino ke non intel akokufa intel akokoma handicapé akoya na baprophétie moko te ke ya zigzag ambuye bino akotisa bino na kati ya illusion moko boya lokuta bato badetu peuple eza bango ti bazoteya bato ke toute autorité vient de Dieu non autorité eutaka epa non il y a des autorités où t'appelles pas diable et pas pesara ya ye apesaka ya ye toza na de pouvoir na se ya moyo oyo moto aza na pouvoir ya lumière akozala lokuta te yokangisi mpena so moto aza chrétien né de nouveau ayambi jésus christ comme seigneur et sauveur na vie na ye akotambola na lokuta akoza impilique akoza voler non moto aza na saint esprit kati na akokosaka te akosaka bafaux témoignage te moto aza spécialiste ya lokuta ozotraité chrétien ozobenge chrétien bato wana ce sont des pharisiens baokosa bino baza na évangile te lokola ye na prophétie okanga data lelo olukanga kaka okomona koya na prophétie na 2023 nzambe soki ayebisi motu ke non motu bakokoma na chaise roulant baotanga nkombo na ye pourkoi baotanga yango te nzambe omona nzambe alobi boye mpe ayebisi ye aloba te ce n'est pas encore le moment ya kotanga bakombo ya bato peut-être ke ekoki falaki kaka garder prophétie yango pourquoi alobi parce que oyo déjà alobaki ke Tshilombo akoremettre Congo na rai toza nango sikoyo wapi alobaki ke Tshilombo asala de mandat na ndenge ye dalo avandi wana ntango azomona mwana wana Tshisekedi mwana Tshisekedi devant bakongolais aza na bilani na opresente epa na bino joel bonga bilani etali nga te ata bino kasi aoyebisa bino nini aoyebisa bino nasobi ba Weston nasombi bachaussure ya Berluti na mati baavion nono na matati na vi na nga na meli bachampagne na bawhiski ya cher c'est ça ki wana nde bilan Félix to akopresente bino so de mouton to akopresente bino projet ya Chilengelu na Kasai to akoexplike bino ndenge nini batroupe étrangère ezokɔta na mboka na biso ya sala eloko te c'est ça leur projet leur bilan oyo ye mwana wana akopresente bino bacongolais ces gens là ce sont pas des vrais pasteurs soki bazalaki bavrai batiala nzambe ya solo balingaki basopose na souffrance na humiliation oyo tozosubir na nzala na baarmée tout étranger ezokotela biso félix bakutani na museveni na oyo félix abimi lokwa mwana moko bamoke motu moko azoloba na ye donc mwana wana ayokisi kongo soni ayokisi na biso nyonso soni likolo ya lokoso ya pouvoir biloko batalo bazoloba eza lokuta
tomonaki awa mukuna te mukuna bandaki koganga awa azosala makelele na ye koloba magambo na ye koloba mukuna bandaki kolobaloba mingi awa te azodenonse soi-disant Kanambe siko mukuna akenda wapi eloko nini esaliki mukuna avandanie parce que baye comprendre que Félix aza na pouvoir te banda akontinue na bakongole bakokontinue kokufa soki mukuna azalaki vrai pasteur il faut adénoncer mpe na Félix baluba nyonso tozalaki na bango bato lokola bakapiamba bato lokola oyo mosusu azalaki kovanda na lilo oyo bane kosala bavideo droit de l'homme baolobela droit de l'homme banda mwana Tshisekedi aza na bakongole bazokontinue kokufa yo deja omoni bakapiamba omoni bango Paul Sampo omoni déjà bango baleka badénoncer bacrime babelela droit de l'homme pourquoi c'était parce que ce sont des tribalistes luba comprendre que bakodénoncer ndeko na bango luba te bakangi monoko na bango voilà biloko biso tozolinga na Congo esalama te problème na biso toza na guerre te mama Joël tozali occupé souffrance au bino subir wana ça n'a rien à voir na problème politique Congo eza na problème politique te o député o nani baza te bato wana bacha yo oza na salaire na yo kanga monoko yo oyo biso tolingi obeta obanda ozwa salaire no par mois tolati so étiquette ya occupé ya député suka wana esili bayibi nango teatre baosala mboka eza na maboko na biso te mpo bakosaka voilà. Merci beaucoup mwana mboka colonel Odombo mpona kopesa biso ngonga kosola na biso ya kosola na yo mokolo mwa lelo nde tozongisi lisusu mikro epai na yo mpona message na baye nyonso bazwi libaku ya kolanda yo mokolo mwa lelo. Ok, merci beaucoup. Nazoyebisa kaka na tous les ngwandistes bapatriote nyonso oyo bayebi ndenge papa Honoré atikaki biso lelo esali 1 an. Donc, lui nous a quitté le 21 mars 2021. Aujourd'hui, on est le 21 mars 2022. Ça fait 1 an jour pour jour. Bisous dans CCDP, toujours ma participé, toujours déjà initiative de organiser le 30 avril. Toujours déjà salle pour la mission Rwanda pour la mémoire naé et tant que bangwadiste. Donc, je pense que tu communiquer bino adresse wana à partir le 5 ou 10 avril. Dès que tu bino place salle Rosala. Et nanderi ni tokozala na eloko ni tokozala na journée wana donc nazo isaka ba congolais to baisser braté to continuer résistance et bandeko bolanda bat na ba vidéo il faut faire la part des choses soko moni mutazo ko sala théâtre soko moni mutazo ya kokosa kokoti sayi na kati ya mutu na to landa kayo koma fanatique ya lokuta te to koma fanatique ya otala ka mutu mo sa théâtre na été boluka bato yo bazo lubila Congo na ndenge ya vérité et na ko recommander na bandeko mingi soki bozana besoin ya vrai discours et ya résistance bokene na bancien vidéo ya Monsieur Honoré Ngwanda oyo atikaki eza baarchive ya komba oyo bolanda ta babiloko papa na bandeko loba boko comprendre makambo ebele eza lelo papa na azaki bibliothèque oyo déjà asali atiki ebele tout ezosama na Congo déjà lobele quand même avant donc eloko na kosenga na bandeko bolanda kata bavideo ya Monsieur Honoré Ngwanda boyeba makambo na bandeko esa bino ke bolekisa aire ya kolanda bamitomane ya kolanda bato bazosala théâtre na komba oyo eza bien te parce que bazo fragiliser lit oyo bazo bimisa biso nyonso lokwa bango ok toza na même sac na bango te donc c'est les pesa wana toza na bino to lâcher prise te et to kutana le 30 avril pona likambo ya papa Honoré Ngwanda oyo biso moko to bongisi na jour wana le 30 avril merci beaucoup. Matondo mingi mwana mboka colonel Odombo bandeko balandi ya Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe à temps réel. Tozalaki nesengo ya koyamba pona bino président ya CCDP mwana mboka colonel Odombo o tozalaki na esengo mukolo mwa lelo ya kosolola na ye mambi matali mboka oya biso mboka oyo nzamba pesa biso mboka bakoko batikela biso mboka oyo Fumu Kimbangu abundela mboka oyo Patrice Emery Lumumba abundela mboka oyo bakongomani bazali kobunda tongo midi pourquoi bazali ko se sacrifier pour être ezala libéré pour être toujours vraiment bosomi ya mboka na biso nde tukutani bongo mbala ya sima soki nkolo abateli biso mekasi ya mbotoka bona na bino na kopesa matundo mingi na équipe technique ya Plus Clair Télévision. Merci na yo Joël Gonago chasseur d'image ozwama kibongo sima ya caméra. Merci na Cordo Pima Fuiku Popola Yombe Dacosta Mondele Judith Kamwanga matondo na yo matondo na bayenyo so bokota ki biso na bandako na bino de tokutani bongo mbala ya sima soki nkolo abateli biso sepela ki émission like pe partager zali mbala liboso landa maman Joël Kombe ko bosana te ko s'abonner na kati ya la chaîne de vérité Boboto.